très amusant et très mignon. Bonjour maman. Maman a calé. Oh, y a la calé belle aussi. Oh, les y a calé. Maman a voulu que ça libane. Mais tant que vous tirez sur la bouche, vous ferez mon petit fils qui n'est pas là. Yo, la zone montre n'est pas là. Yo, parce que la matière est pour la bouche. Oh, le calé. Ozoluka nani nini papa lobi nani nini hotele Caleb pongai naza ngape nande nani mama la Caleb ngam na boti Caleb ngai nde ya na Caleb Caleb ngana boti tikai kwenze ngamoko press ya wele pe utiko bengo siko telefone ngo press ya wele bengi na lobi ya mama bongo kombo kasi kuma mama sifa novelas. La vie compose papa et maman et les enfants. Vanda no yaya vanda. Sois à l'aise. Kale, aïe la kamne moko katan sa libanda. Nazo le kala boy. Papa, tazo luka kale, kale. Ngatete na kale. Sifa. Ngara sala katena zani musala. Yo kandi ni martyr ya ye. Na ba vareza tia yo kuna. Boni boy. Zara ka wana shiku musala ba kupesa yo. Ya sifa. Ngapi na zapo sala zoni ya class. Eh ya ya. Rufi. Yo na class e simba te. Est-ce que la classe va te gankoi? Makango ba delegue. Mama bo benganete. Mutu de nsangani. Na semaka swahi. Comme il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. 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 Il Zo bo al pona longo el pan. Basa tina tozo yana bangwa. Siko ye moyeza mo so zete. Mama. Ngai mutna bota yo komi mo sine banda lelo. Kale. Yo za mubala. Yo makambo yo ya buzo. Yo bala. E bon yo za na moasi. Bon zo mut. Oh. Me nzambe na lobite. Zelanda makeng abim sa elongi na mapata. Siko yo za bo mo. Ngai bi moasi ye wana. Ozo mo se ki to funja maselo SMS. Eh. Nzamba benge na WhatsApp. Moi j'ai toujours luka yeyo. Aye. Yemo kayi. Tele mutuka yeyo. Papa photo sambe la nano que Dieu dise nous dise quelque chose. Eh bon bata mangi ngenge bino mibale kasi. Ya kala so rate opportunité o ye. Eh. Ba se bien te bazo ya uza sangu eh. Caleb. Omoni so na bambisi. Oyo yaki na bango wana. Ngai take tataka kane ko fandi wale mara mako kutimi. Oyo so ni na mbisi. Aza mbisi ya moto moko. Mama le bito lia kite bo bika na. Toko bonde la toko bonde la pomo ya. Ah, tale. To lia kite lo bio. Ye mo mo. Okay. Papa, tu peux ça ba valer. Tu peux ça ba valer. Mama ngam na kochi yo. Bo mi la tasse sucre kasi. Oh sucre. Ya o tete Tony. $70 au secret. Bokenaye. Oui. Bon, j'appelle à gagner $30. Oui, tu as une semaine. La mode a bien noté. Aya. Ok, de bien. Bobi, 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 Kasi papa biso tokena no photo kutana pasteur. Pasteur a nini kale? Pasteur a nini okenguna kebe biso makala? Kale, boza kindoki tu, za pena normal. Nga mom na bota yo. Na misunyo ba pesa yo ya kindoki za lakate. Bon, Nico, bon, qu'elle est bon, vive! Vous avez un rendez-vous dans Pasteur, il fallait qu'il passe par quoi? Pasteur, il fallait Pasteur, Paco. Bon, qu'elle était. Je suis là, on a tindi bino, vert, tchétché. Bon, qu'elle est bon, le moins tchétché, bon, qu'elle est température 40. Ah! Bon, le moins qu'on a bossé, c'est bon, qu'elle est flamingo, bon, évitez ça, bon, évitez bino, quoi, ça, bien, t'es.
Très amusant et très mignon. C'est fantastique. Tu vas casser un dit, non? Tu vas casser un dit, non? Tu vas casser un dit, non?